ko follow me dey zo danse selekele selekele oh selekele papa ko fi a panzi ango boom. Hey Jabaros and welcome back to Jaba Vlogs. Bonjour à tous et bienvenue encore sur notre émission de Jaba Vlogs. Karibuni tena wanduku, what is a magi, what Jaba Vlogs. Kwa jina naitwa Falan kutoka Australia. Kama ni mara kwanza kwenye channel yetu, tafadhali subscribe and click that notification bell for all our new upload. In today's video, we are going to share with you guys the performance of Enos B and Koffi Olomide dancing to the tune Selekele Olandi. C'est-à-dire vraiment pour tous ceux qui connaissent Koffi Olomide na Enos B basala collab moko ya bien. Wana is lucky Koffi Olomide azo promote azo support mwana na biso jeune leader Tigre. Et puis après ça Enos B pe, il avait pris son temps aussi y a qu'à rendre faveur à Koffi dans le cas de la promotion pour un concert na e Oyo et qu'on soit place next year en 2021. La famille, je soutiens les grands rendez-vous avec l'histoire. Le 13 février 2021, la légende vivante, le number one, grand Mopao Koffi Olomide à Paris, la Défense U Arena. Un rendez-vous à ne pas rater parce que l'Afrique a rendez-vous avec l'histoire. Encore une fois de plus, c'est Enos. 2021, vraiment Enos B a bandego salape promo ana a sala kango et puis lelo na mokola lelo pour exam kola esengo na Congo ba résu ba examen d'état ba tu ba réussi ba examen d'état penza Koffi bandai ko perform live et ezaki déjà préparé ba zalona ba ngonyon so. Comment Koffi Olomide a dansé dans Zembo ya Selekele. Thank you.
Papa Kofi a pensé en go, boum. Mais il en tout cas, qui n'a pas été comme on a papa n'a pas été Kofi Olomide, aza wana, et puis aza show love, aza danser pen en zembo. Ya Olandi to ebi kenze ba Olandi everyone ba te bele balinga ki ago bien et puis comme on a papa na biso ko fi olomide azawana performing life azo bina senekele et pense vraiment ba fana nyonso esengo ba fana ya Inos et puis ba fana nyonso ya Kofi Olomide bango nyonso pe ba salini ni ba sepeli wana nde tozo linga komona bongo na Congo ba musicien na biso bazala toujours dans bonne relation bazala dans bonne relation hein naba na mikena ba mikolo bazala together basungana na stage wana to monaki ezaki ka kofite ezaki kaka inosbite ezaki na jeune garçon mususu azaki wana et puis nanani na rebo pando yo kape ba mingongo bato azo benga rebo po alinga ki pe rebo azala wana a perform yes bazalaki wana et pourtant tango wana pe Kofi Olomide bandaki ko perform inosbi na rebo bazaki na place ya VIP ba fan que na bazo tala ndenge ba Kofi Olomide azo ba fond Naza sur que makambo mususu le kakana ba page mususu ya ba réseaux sociaux not everyone can see them ezana ba mususu ba monaki mususu pe ba miss yango yango na lobby te il faut na partager na ba fana nyonso ya tigre ya jeune leader inospi ba landa penza video oyo bango pe esepelisa bango po naza sur que eko sepelisa bino. En tout cas, c'était ça. En tout cas, merci beaucoup comme message. J'aimerais dire ceci à tous nos artistes là-bas au pays. Il faut toujours continuer comme ça, kosungana, kozala en bonne relation. Ezala ba mikolo, ezala bino, banamike, boyebi ke ba oyo ba banda musique avant net ba papa Kofi, na ba fere, na ba misusu, baze bele, ba jibe, baze bele. Ba musicien o nyonso ya mboka boyebi ke ba lekela bino respect ezala, bolingo ezala. Mikolo bo respecter banamike, banamike pe ba ko respecter bino. Et puis soki bino mikolo bo mi respecter bana mike pe ba ko pesa bino nini respect po bino soki mukolo ozo mi respecter te wana ozo pesa image ya mabe po na mwana oyo alandio po na leki na yo po leki na ko pesa yo respect te il faut respect ezala bolingo ezala soutien ezala po to kende liboso ba musicien na biso ba artiste na biso na ba fan na biso pe tozala na bolingo to soutenir ba musicien na biso bino pe ba musicien na biso bo mi soutenir bino moko bo mi
linga bozala na ba rancune bozala na ba division te hein bozala na kokopona te et puis bomi lingela te ce que moni ko zozoa ozana succès belé salisa ba oyo pe bazana sixte pe bango pe ba koma nini na succès toi inana te makamwana ya ko inana eza bien te yangwa nezo pesa ba division yangwa nezo sala makambo ebele ezo simba te ce que bozali na bomoko bozo sala ba travaux na bino ensemble boko bando sala pe makambo minene penza na Afrique boko EDP ba artiste ebele boko EDP ba upcoming artist ebele waneza ki ka conseil na ba musicien na biso bo continuer ka bongo bozala ini et pou bozala na bolingo bo sungana vraiment wana toko kende liboso without forgetting na linga ki pe na sala kama promotion ya artiste na biso pe ya sikaza new upcoming artist na Lubumbashi baza ebele toko yala bango moko pona lelo tolobi nanu tolobeto tolobela nanu pona Elias Kafwibi bo kende ko cheke ye na ba page na ye ya Instagram Elias Kafwibi azo yemba bien po nzembo na ye moko oyo toza nango to saleli deja mariage oya muketo te awa eza nyonso mobimba na sur YouTube audio to saleli yango na mariage boyo kango eza nzembo ya bien eza nzembo eza vraiment message eza na nzembo wana pe eza vraiment message ya bien c'est-à-dire que jeune garçon oyo aza na talent pona ko composer nzembo wana et puis instrumental na ye beat sound na ye eza vraiment bien tu danses ce que zo ye ka nzembo wana oko bouger kaka en tout cas message ya nzembo wana nga na sepeli nango makasi everything about the song is vraiment tokos to sunga ye to sunga bana na biso pe bayo kanma bakende pe liboso c'était ça merci beaucoup nous sommes arrivés à la fin de cette vidéo si vous avez aimé n'oubliez pas de nous donner un pouce j'aime et puis laissez vos commentaires partagez cette vidéo et merci à toutes nos abonnés na ba oyo bazoya ya sika ya ba kala bino nyonso merci beaucoup to lingi bino makasi to continue kaka bongo nako soutenir each other to monani na video oyo ekolanda bye bye. Chance Elias, le parfum de bonne odeur. Na ligne yo mon amour, akayo boinga ye. Posa nanga ezala kanga na yo tozala ini. Rukwa yo komyo kimanga, ezabosa nyinanga mayele. Libala, matate zanga katena bolingo. Na lelio uwa, esengo mingi, sheri azo nyina pale. Oyo mwasi nena lingaka. Fika na bina nanga, ale zonga go, zonga, nali miso mama zonga e. Ale zonga go, zonga, nali miso mama zonga e. Ale yaka go, yaka, yaka to bina mabina. Ale yaka go, yaka, yaka to bina mabina. Ale zonga go, zonga, nali miso mama zonga e. Luango ni lwa buluma, sitaki watoto wanide seke, muke wangu. Die, baby, you my life. Oh, miss you die, miss you die. Baby, you my life. Na yo tubule. Ay, yo ke la mama wa baby nga nanwale.